Nazoyoka te makambo oloba, na oyoka te papa. Nazoyoka te moke te makambo oloba. Ngai mwana na yo na mati likolo na ngomba mpo natubela makambo moko naza yango ya mama nasala ezwi nga mpe temps eye na cause na yango na kati ya vie na ngai yango na mati likolo na ngomba mpo natubela mama. Mama ngai avant naya awa na poto nazalaki na Kinshasa na Afrique na Congo esika na bandaki kotanga na ba universite na nga nazalaki na fille moko nakutana alingaki nga mpe mingi nabotisaki ye mwana apres kobotisa mwana nde Nzambe ayaki kosunga nga na ndenge na nga banzela ba classe nayaki kokoma na poto natikaka ye na Afrique ntango na ye awa na poto mpe mosala makambo nyonso mpe sava ekozwa mpe mwasi na poto nabali mwasi na nga nde nazoloba awa mama naza na ye sur place naza na ye awa sur place nalingi Nzambe akotisa kimia entre ngai na ye mpona tubela oyo naza yango kolobi ba prière oyo nalandaki nakokaki kosupporte te mama yango namonaki lelo mpona tubela yango nalingi kimia na Nzambe ezala liboso na mwasi na ngai mpona tubela oyo naza na yango posa ebima mama lelo natikala kimia mama mwasi na ngai oyo nabala na poto atoza na ye tozala na bana na biso awa ye azalaki mingi so ake mosala azwi mwa mbongo na ye akomaki kobomba yango na chambre ya bana monaki mbongo wana mokolo mosusu nalingi nasala makambo komaki vraiment na posa mbongo sengaki ye aboya kopesa nga mpo azalaki na baprojet na ye tala kaka biso na poto mwasi so deja alobi likambo na ye oza na droit te vraiment oinsiste yango natikaki alongolaki mbongo na chambre na ngai esika tolalaka na ye akomi kobomba yango na chambre ya bana mosusu abimaki papa olongolaki ndenge nini papa loba lingala malamu te olongolaki mbongo ndenge nini mwasi no atindaki olongola puisque façon kolobela oyo oloba lokola ozominimize epai ya Nzambe orgueil ezalaka te papa loba likambo ndenge ezali mwasi no moto atindaki olongola mbongo wana na mbongo na chambre ya bana te mama mwasi na ngai nde alongolaki mbongo na ye na kati ya chambre na ngai na yo tolalaka akomi kobomba yango na chambre ya bana na présence na yo ntango na présence na ngai te abandaki kolinga kutu te ngai nayeba ke mbongo na ye eza kuna na chambre ya bana mpe kosala ake mosala natikali na nsima nayebisi ye nazoyoka bien te ngai lelo na kobima te ye alobi te papa ngai nabimi na kobima bimi nga mpe natikali na nsima nakoti na chambre ya bana nabandi kofouiller nake komona 13 000 euro mama obandi kofouiller ntango na fouiller na fouiller nake komona na oreiller ya bana esika mwana na nga atiaka motu na kati ya oreiller abomba 13 000 euro mama abomba 13 000 euro nazwa yango abombi yango ntango azongi na butu aye aluki mbongo na aluki mbongo na ye amoni te lokola mpe mwana oyo tobota akoli mwa ndambu abimaki akendaki na vie na ye ntango mwana ye kozonga mama menace mwana azwi meme si sani ya mbele abeti mwana na motu mwana panzani mwana nani mwana ntango mwana azoki mwana na biso tobota nga na ye mwana na biso tobota nga na ye mwana na biso tobota nga na ye mwana wana siko telema mwana alingaka mo bavie abimaka bimaka mama se sentir lokola kaka ke mwana nde moto azwi mbongo wana nga mpe nasala yo moto osalisanga ngo na kimoyibi na yo eh, mama e nazokata bino mama mama silobi kono yango wana identité ya moto okende kobala yango oyo ti ekofungwamela boye mama nano koti na mabele te mpe nakoyoka mobali olatanga koloba apaka te na yo ntango nayoki kokamwa no wana hey! oza nano mwana moke te ntango Nzambe aolinga ofungolelo likambo vanda nye Nzambe afungolelo poke oyeba moto boyalaki neti yo soki olingi okondane na minute ye ye aye kokamata bozabolone ye aye komitika epai ya Nzambe ete yo kotia e te yo vanda oyo kati chaque chose a son temps loba papa e mama merci Nzambe apambola mama mwasi na ngai azwa sani abeta mwana na butu wana na butu mwana panzani akenda meme si kotonga ye 18 épingle mama bamindele baya batanga mwasi na ngai bakangi mpe mwana bakei na mwana nano na hôpital bakei na mwasi na ngai na prison bakatelaki ye 6 mois mwana na ngai azalaki na coma 9. mois. Mama, ekosala ngai kutu mwasi na ngai bande kondimela nga te ke nakoki kozwa mbongo na ye oyo abande kobomba na chambre ya bana, mpo ayebi ke nga natikalaki me pa koyeba ke ye atiaka mbongo kuna. Mama, esalaki nga mpasi. Namonaki na eta oyo bakomaki déjà, moyen naloba pembeni ezalaki te. Mama, namonaki moyen naloba eza te po dega oyo. Mama, nakata bino. Te mama, azoloba Nzambe apambola yo. Nakoti baprison, nakoti prison, mwana na koma. Me ye asilisi nanu te yaya, kasi lelo sekele yango ekobima te yaya, eh? Sekele yango ezobima. Moto azalaki zombi fakwa, azobimiselo baverité. Bongo sikoyo, mama na nga, tika silisa. Aza liboso ya Nzambe, boza liboso ya Nzambe te. Mama, ozobebisa ti. Soki olingi aloba te na kati na nga bino, mama, toleki bato baza ebele. Likambo kabaka te, bozomona likambo kabaka te boye. Yo oyebi te ke moto akoki koboma. Soki ozalaka na faranga ba 100 000, ba 200 000, ba 1 million, akotia mbuma ale alekani na mbongo ti. Ozolinga oyeba kabaka ta likambo modele oyo yo olingi oembrouiller yango. Mama, mawa trop, eh, mama, sala na maîtrise. Tata, aloba. Oui mama. Soki okoma otindi eloba na kokata, kozwela autorité te. Ovandaki ne wana botititititi, eske alobaki? Okamataki nini? Lopela sani, obambi mwana, ozokisi mwana, akoprotéger mobali no te. Etango ye ayiba yo mbongo wana, osaleli ye mpenza ebele ebele mpe koleka te. Oyebaki ke ya ye na miniti, oyebaka mwana nwana ozokisaki pota te. Sikoyo ozotina eloba te. Soki olobi boye, akati pesa etosa ye. Nasengi yo tose koloba ne ndenge wana lokola mwana no te, mpo ntango akoloba yali yo te moto otindi aloba, ya Molimo Mosanto. Soki olingi makambo ya malamu te, mama, na ndenge tato akofungwama bo Nzambe asaleli osuka na événement boye, nga na kati bino. Papa, zwa maloba. Oui mama, eye kosala ntango mwasi na nga après kobima prison, ntango azongi na ndako, eye kolandela likambo ya mwana. Mwana mpe aye kokóma bien, aye kozonga na ndako. Mama, nga mpe naye kosenga ye, nalobi te mpo nakita nao na Kinshasa, nakende kotala mama, nafandisa mpe mwa esprit, mwa cerveau na nga mwa kimia, comme ça nakoya kozonga kobongisa makambo te. Aye kopermettre nga mpe nazonga na Kinshasa, nao nabeta tour, napema, nake kotala mpe famille. Mama, nazwaki mpe mwa bacadeaux, namemelaki mama na bango na Kinshasa, namemeli mpe mama na biso na Kinshasa. Mama, na Kinshasa wana, ntango nakendaki premier tour na mbongo nayibaki na bambongo na nga mosusu, mama, nasombaka lopango na Yolo Sud. Nakendaka kosomba lopango na Yolo Sud. Ye kutu akomaki kosuspecter nga, kotuna ngai: "Yo, nazoyoka déjà ke na Kinshasa, ntango okitaki premier tour, bayesi ngai kosomba ye lopango." Nga na bandeki koyesa te: "Mama, nasomba lopango te. Nga na vie na nga, so nasombi lopango, nakoyebi so mwasi na nga keke nasomba lopango mpo kende kovisiter yango. Nga natikala kosomba lopango te." Moto akoti opansa mabe te. Mama, atika na ye. Me oyo nazoloba ya solo, mama, nasomba lopango na Yolo Sud. En plus, lopango wana nasomba, mama, nazwa mwasi oyo nazalaka na ye na Kinshasa kuna, nabotami mwana moko, natia ye kuna akengela nga lopango wana, afanda mpe wana na kati ya lopango wana. Mama, yango na ye nakoki te. Mpe en plus esu nde nazalaki ya mama, travesti na ngai ebandi ya kosala lisusu bien te. Mama, eloko esali epuse nga na oyebi place wana, mwasi wana embrouillé. Nayoki makambo olobi te. Mbongo na yo oyibaki ye, yango wana okendeki kosomba lopango. Oui mama. Nayoki place wana mpenza bien te. Nakendaki na Kinshasa, mbongo wana na transferaki yango na compte. Ntango nakomi na Kinshasa, après naye kosombela yango lopango. Ntango nasombi lopango, nabongisi lopango wana nyonso na Yolo Sud. Ntango nasombi lopango na Yolo Sud, nabongisi yango nyonso tu kitoko, babongiseli nga yango, batieli nga yango bacarreaux, nasali yango ma na plateforme ya bien. Après naye kozwa fimo, nazalaki kokutana kuna na Kinshasa. Mama, abotelaki nga mpe mwana, natika ye nde na lopango wana, afandaka wana, mpo nayeba eke soki naza koto na poto, na obanda kotika Kinshasa. Mama, esalaki nga mpasi mingi. Namonaki mbongo wana nde nayibaki, ememelaki nga malin na nzoto. Mama, clavecule na ngai ebandaki su kosala te. Mama, clavecule na ngai esui un mois, 2 semaines, ezosala ngai lisusu bien te. Naketi kota badocteur, badocteur bayebisi nga, balobi faut kaka basala yango opération. Mama, nalelaki butu mobimba, nalalaka.